bana na bino pe ba koteya bana na bango ba tata ba mama ba laksi biso nzela ya solo oto sale la ka kosambela moto na moto soye mepesi na nzambe nzambe pe mokolo wana kobosa na yete ye moko tata nzambe alobi na pesaki liboso ba mosusu ba sepela ya bino na bombaka yango banda kala etango ya tata molimo santu alaksi nzela bapapa bango misato papa kisolokeli papa de alongana papa de angenda kuntima balaksi biso nzela ya solo ekeke ya mine eza na maboko ya tata molimo santu nzambe tozotonga yerusalemi ndenge ye moko alobaka na 1921 mabota na mabota bakoya na yerusalemi kokumisa nkolo yesu nzambe biso likambo wana tosimbi yango makasi tobosani pete tosimba likambo yango makasi mutu na mutu okoki kozala na bomengo ya ndenge na ndenge kasi soki oyebi nzambe te ezali zero ndenge tolobaka ke toza bapaya na mokili tozongaka paya tata na biso ntango tobotamaka toyaka na eloko te me ntango ozwi richesse na mokili mokolo okokufa okomema mpe ata eloko moko te libuluku to bakomezire mabele ota oza nango na ndenge ne monene me place bakotya nzoto na yo eza kozala kaka ya moke alor bapesi biso mayele tosalela nzambe na nzela nzambe nde lobiku ezali eske tokolonga tokolonga paske tozali kosalela ye tokolonga paske tozotonga yerusalemi mutu akufaka te oyo papa mfuma mbanza aza koloba na monoko ya mboka ya kikongo sekokele sekokele elakisi ke ake kolongola nzoto oyo tozalaka nango akomi na molimo molimo na yo meme eke kotambola wapi ata na bafamile tokozalaka ke tikete nakenda kotala sika batya koko na ngai bie mama na ngai bie tata na ngai soki okomi na cimetiere obandi kosenga meme akendaki kotambola wapi ye wana akomi na esika kotyaki nzoto na ye elakisi ke moto akufaka te bongo soki obongisi yango te ntango okufi ekomeli opasi pamba te sekwa eza na yo te tokorekipere nzoto yo na ntango nkolo yesu okoya kobeta clairon na mokili oyo balobi kufa ezali sekwa mpe ezali laiswa laiswa na baoyo baza bomoi na baoyo bakufa clairon ekobeta oyo osalelaka nzambe te motema mabe otikali oyo aza na motema malamu alamuki yango balobi totika masumu totika mabe tosala malamu mpo obika 2015 oyo euti koleka soki osalaki malamu te mbeba ezalaki mingi 2016 sala malamu ntango wana nzambe ya kolimbisa omipesa mingi na nzambe nzambe mpe ya kokanisela yo mokolo wana tina ezali ya kotonga yerusalemi po soki toexplike mingi okei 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 elaksio ete ekeke ya liboso tolongaka te ya mibale tolongaka te ya misato tolongaki te ya mine oyo ya suka
salanyos portolonga récupérer salatu olonga poma kambuzali na ikeka mine ya suka mundele tomo tumwini tata simo kimbango ayaki pona moti nyonso ba papa balakisi nzela pona moti nyonso paye toujours kene makambo mingi kozala bolamu ya moto ekomonana na ntango wana bato kaka kosepela na kosepela oyo toza komona mokolo ya lelo tokanisiki ete eza nano mosika me lelo oyo makambo nyonso ekomi pene 2015 ezalaki na makambo nango 2016 mpe eza na makambo nango oyo pai touti toyebi me pai tozokenda toyebi te kasi nzambe alobi mpasi na biso ekosila ntango nini yango ekosila mpo mpasi elikili bato bozwi ekomi mpasi bamalade epai bitumba epai mpasi wana so totali yango ye nzambe alobi ke ekosila kosilisa yango na mabonde bilembo ezali bilaka mpe ezali yango tumipesi mpona kotonga yerusalemi tumipesi mpo tosala mosala na ye nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli nzambe tata nzambe mwana nzambe tata molimo sante bavandi na mboka ya yerusalemi fongola ya bomengo ezali awa na yerusalemi jeteki pesa nzembo tina nini toza kotongela yerusalemi fongola ya bomengo tokozwelango wapi na mboka nkamba nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo sante bawande wapi na mboka nkamba nini bango babongiseli biso kosepela ezali richesse ya motu mwindu tolingi te toperdre yango soki tobongisi yango esili kasi soki tobateli yango tokozwa yango facile jeteki Sopita!
Merci, je te qui. Bishonyos to yoki to landi. Na 21 li kamwe bandi. Bakoko bayambi yango. Ya lubina bango. Solo li kambo oyo ezali pasi. Toko kangama, toko mona pasi. Me, bana na biso na bakoko na biso, bakoza na pasi te. Tokangama. Tambe abongisi li kambo munene, ona biso loposo mwindu. Koko bakangami, bami pesaki, pona li kambo atata simo kimbangu, 30 ans, tout le bas 40 ans. Tata Simon Kimbangu wa kangami kufi, mais bazo continue ko kangabatu. Ba mama moui ba sali makasi, lingomba e bimi le banda. Ba tata ba kamati yangu, ba tamusi na mokili mobimba. Ba sali, ba sali, ba moni pasi, ba tata pona kubimi sali kambuyu. Pasi. La Seigneur se va au Kenya, Bengani, bon. Basa la voie, moyeté, basa, moyeté. Que l'ingomba et govanda et continue à moquer le mobimba. Bango va lui bisoto kei. Si quand on te tiki bino. Biso madani bakoko. Presque au tout allé à bakoko ya tata se moque mbang. Bakoko moussous ya tata na biso. Pona mosala o batikili biso ya botongi Yerusalemi. Soki ozali kotonga oza na chance. Kilo oyo batikili biso yangoyo. Bako ba monaki pasi, batata ba monaki pasi, siko ekomi tour na biso. Totonga Yerusalemi. Makambo ezali. Yo mwana tata Simon Kimbangu. Ondimi na yo ya kotonga Yerusalemi, ozali mwana mapamboli. Ndenge tokabola bato na tango na bango, le 4 janvier mpona ba étudiant, na bango basilisa, na bango na tosilisi te, toyaka tina ezali. Zala fiere, zala pesire. Ka wana tosepeli mingi komata na bino, Nzambe asalisa biso, musala oyo tondimi tosilisa yango. Po oyo bakolanda nsima bayebi ke, oyo balekaka liboso basalaka. E biso mpe bato ye tokosala ndenge bango bazosala, basalaki. Yango toza kolanda matambe ya bakoko, toza kolanda matambe ya batata na bamama, biso bana mpe tozwi yango. Zala fiere. Soki mutu azopesa mateye mabe, tikaye. Ko landa wana ya mabete, landa wana ya malamu sala. Obikisa molimu na yo. Lelo, toyebike tango kubima libanda. Ale. Oyo tobongisaki. Touti nango na Angola. Touti nango Congo Brazza. RDC. Europe. Biso nyonso. Topesa. Po etangami mpona mize, etangami mpona kotonga Yerusalemi, ndenge kuna bayuda ezalaka, sekele moko, mpona kotonga Yerusalemi ya kala. Ya biso pe tosengaka ya defois 10 dollars, tisani soki ekoki, nyonso oza nango otina sana, po tosomba biloko ya botongi ya Yerusalemi. Yango Nzambe apesi biso lelo. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Mungu mwase mwana tata mwanda velela. Tuwilwe mvovu wa ndongo wa mfumu wa ndongo. Toyoki malobe ya bule pa ya papa mkonzi ya bule. Bika tatonda mungu mwase mwana tata mwanda velela. Mungu mwase ya mwana ya tata mwanda velela.
Thank you.
C'en est fini, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, pour cette première journée des festivités du 4 janvier 2016 dédiée au cercle des étudiants bangistes. Pendant 10 heures de temps, sa divinité Simon Kimbangani était aux côtés des étudiants kimbangistes et les différentes universités de Kinshasa, de l'Angola, de Brazzaville, ainsi que de d'autres pays comme le Centrafrique et le Sénégal. Mesdames et messieurs, venez donc de suivre cette première journée. Le rendez-vous une fois de plus est pris pour demain, mardi 5 janvier 2016, pour la deuxième journée des festivités du 4 janvier 2016, qui marque le 56e anniversaire de la création des écoles conventionnées Kimbangu. Merci beaucoup et à demain. Lulu sadila.